Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ma soleil, ma Kinshasa, magazine proche de quinoa, yango yé, ma papa, ma maman, merci de la confiance et fidélité. Oh, vous allez vous faire la bisso, mes colonies, sol, ma sangana moukousse, yango yo, mon conduit SID, Martin Fayoulou, assis du côté, ka candidature na yé, na bureau, yaseni, pour na ma ponami, mon conduit yambo, ka ya décembre 2023, candidat ya la mouka, à la ki koko, bané, tout ma transparence, ya processus électoral, et zali na stade tata, Raphaël, ne derbi quinoa, et ybi kobeta ma kouna, kata derin, ka moté ma pembe, PAS. Le club de Kinshasa, dans le cadre du championnat national de la division 1, c'est ma co-contrôlé École Congo, Pays Africa. Nous avons un peu de temps pour nous pour nous faire un peu de temps pour nous faire ignorance. Et si vous avez un peu de temps pour nous faire un Kin Live Magazine, proche de quinoa. Kin Live Magazine proche de quinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba maman, bote na bino, merci na confiance, et fidélité. Vous allez que ça l'attend au nous sur le magazine proche de quinoa. La siam kola lelo et que fouama na bilili oyo. Mokondi SID Martin Fayoulou aib na koti ka candidature na ye na bureau ya seni. Pona ma ponami ya mokondi ya mboka ya décembre 2023. Mokondi ya lamuka. Ala ki koko ba netumba na ye ya transparence ya processus électoral. J'ai évoqué l'article 47.3 et 47.5. J'ai dit au président de la CENI, ma présence ici, ma candidature, c'est pour continuer les combats de la transparence, de la vérité des urnes. Donc nous ne savons pas. Aujourd'hui, le fichier électoral n'est pas connu. Je lui ai expliqué, je lui ai dit que dans l'opération de quoi des duplicata, on continue à enrôler les gens. La population va faire la surveillance citoyenne. Moïse Katumbi a s'adressé à la population congolaise. Moïse Katumbi a pour s'adresser à la population congolaise si ma dépôt à candidature na yé ou est-ce que na seni mercredi 4 octobre 2023 Nanzela ya délégation et l'ingomba politique na yé ensemble pour la République. Enfin, Moïse Katumbi, opposant à régime ya Félix Tshisekedi a ébna ko déposé mercredi 4 octobre 2023 candidature na yé na seni pour na élection présidentielle ya 2023. Mokondi ensemble pour la République Oyo Azali Libanda Yamboka, Azala qui représentait la délégation à l'ingomba politique na ye o ba memela ki seni. Ba pièce originale ya ba dossier mi balé ba senga ki Azala ki bongo extrait ya casier judiciaire na certificat ya nationalité. Na boyende, délégation ensemble pour la République, ba solola ki na mokondi ya seni de Nika Dimakazadi. Na masolo na bango, Azala ki pona kolobela likambeta li bongo processus électoral. Naboye, Namalobanaye, Maître Hervé Diaké, ses porte-parole et ensemble pour la République, a talisi été candidature ya Moïse Katumbi na présidentielle ya 2023, et zali pona kosilisa bitouma na parti Est et République démocratique du Congo, côté le Melakanyaka, pe kope sa maboko na redevabilité na gestion ya affaire ya l'État, soki aponami mokonzi ya mboka. La candidature de Moïse Katumbi vise à restaurer l'intégrité de notre territoire et à redonner sa dignité et sa fierté à un peuple longtemps abandonné et oublié. Elle vise à restaurer la paix et la grandeur à un pays pillé et mal dirigé. Elle vise à donner aux Congolais le sens de la réussite et de la responsabilité au lieu du tâtonnement, des pleurnicheries. Mbi a komi bongo 8e candidat président yakoti ka dossier na seni yakoyeba ezali ete opération oyo ya depo ya ba candidature pour na ba élection présidentielle ya décembre 2023 eko kanga bikuke na yango le 8 octobre mozali koya. Kasi na ngamu na ye, Moïse Katumbi alaki kosolola na bana ekolo Congo na mikoleza liko ya tulubi tibo koyoka. Assemblée nationale essaie de conduire un rapport à la commission dans le Cambo et projet à Mopeko et aménagement du territoire. La majorité des députés au Bazalaki na plénière mardi 3 octobre va adopter Yango. Na plénière ya mercredi, les députés nationaux ba ebaki na ko adopté projet à Mopeko et aménagement du territoire. Il salemi sima ya avis favorable ya cour constitutionnelle koma ya mobeko oizala ki présenté en octobre 2021 na ministre ya aménagement du territoire elingi koyanola na mambi matali organisation ya territoire congolais mobeko oyo ekobongisa libela
ba conflit na likambu ya gestion ya ba titre foncier uta lipanda ikolo Congo démocratique etikala kozala na maîtrise ya gestion ya territoire na yete pona bozangi ya vision ya kotia na politique nationale nzoka vision pona territoire ezali mutuya pona kozala na ba ambition ya développement socio-économique durable pe kobatela environnement na biodiversité etalisaki ministre d'état Guy Luando. Wana yango kondima mapeko tinda mana commission aménagement du territoire ati antique na mukuse pona kolandela yango na mozindo commission etalisaki rapport na ye ya mosala na libaku oyo débat esalemaki na likambu ya constitutionnalité ya mobeko oyo ba député balobelaki pe sima ya komema yango na cour constitutionnelle akataki likambu kotel saka ete soubasma euti na article 203 alinéa 6 ya bukuli konzi avis favorable ya haute cour et kati likambu pe epesi makoki na assemblée nationale ya kokoba na procédure na adoption to kondimama ya rapport ya commission permanente assemblée nationale akolandela article moko na moko ya mobeko oyo kotinda mana sena pona litangi ya mibale pona José Ngwanda président ya commission ati antique mobeko oyo ekosilisa mabunga esalemaka na secteur ya aménagement ya territoire wapi ministre ya affaires foncières pe ya urbanisme bazolotir esika ebongisama pona misala ya bilanga to agriculture na exploitation forestière tope na tourisme na yango ba commission ekotiama na esika na bokambami ya aménagement du territoire pona ko empêcher eloko nyonso ya mabe tolobi tibokoyoka. Akita mikolo mine yeko bandale 3 kino le 6 octobre 2023 ya bikolo ya SADC efungoli bikuke na yango nengba mokonzi Kinshasa wape pai bakolobela na mozindo likambo ya migration na Afrique de l'Ouest VPM intérieur Peter Kazadinde aibna kufungula likita yango na misu ya ministre ya environnement Eve Bazaiba ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadi asila ki kokamba mardi awa na ngumba mokonzi Kinshasa ya bofungoli makita ya dialogue na likambo etali migration na Afrique australe na makita oyo ba participants ba kosolola ba stratégie pe politique ya kotia na esika pona kolongisa gestion ya immigration na Afrique australe na maloba na ye vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité atalisaki ba effort mboka na ye ekolo Congo démocratique esalaka na likambo etali gestion ya migration na koyoka Peter Kazadi ekolo Congo démocratique ezali kosala manso pona kobongisa likambo ya migration na kati ya mboka pe akundolaki ete na discours ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na bofungwami ya 12e conférence diplomatique ekolo Congo démocratique abetaki sete na mosala ya diaspora congolaise pona bofuluki ya ekolo na lolenge oyo ba mibeko pe ba structure étatique oyo ekolo Congo démocratique ezali na yango pona kopesa maboko na baksyon ya mbula matadi na tina ya migration ba pesa makoki ya kozwa baboyo kanina bikolo mususu pona gestion ya ba frontière na bikolo ya nzinga nzinga oyo efungwama na sous région pe bongo na bongo wapi ba convention ebele ezali ratifié pona ko réguler migration na Afrique pe na mokili elobi Peter Kazadi. Il est de noter que la République démocratique du Congo a enregistré plusieurs facteurs de migration, notamment l'agression du Rwanda à travers les terroristes du M23, les conflits armés, les catastrophes naturelles, la crise économique et j'en passe. Dans ses efforts d'une meilleure gouvernance de la migration et des migrants sur son territoire et dans ses frontières, mon pays a déployé plusieurs actions dont je me donne le privilège d'en parler sommairement. Il s'agit notamment na ngambu ya DG ya OIM asengi pona kosunga to kofasilite mouvement ya ba population na kopesa ka maboko pe encadrement ya mimbongo to commerce transfrontalière pambate ba migrant pe basungaka ba ekonomi ya bikolo boye ba ete makita oyo fungoli bikuke mardi 3 octobre ekosuka samedi 6 octobre 2023 esangisi ba délégation ya bikolo ya SADC tolobi tibokoyoka. Na etuka ya okatanga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi aibaki na koinaugurer ba bâtiment ya service ya douane na Kasumbalesa pe na territoire ya Sakania. Félix Tshisekedi aibaki na koinaugurer port sec ya Sakania. Mokolo ya mardi 3 octobre ezalaki mokolo ya musala makasi pona mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Ba inauguration na etuka ya okatanga ibandaki yambo na bâtiment ya sika wapi ba service ya l'état oyo esalaka na mambi ya douane ndakisa DGDA Kasumbalesa.
modernisation ya poste frontalier oyo ekopesa makoki ya kotambusa mosala malamu pe ekosunga rotation ya mutuka isalama na lombango etalisi DG ya DGDA pe mokonzi ya mboka aibaki na kokata ruban symbolique po ete bâtiment ya sika oyo basalela yango ezali na parking ekoki koyamba 1500 camions pe nzela ya contournement ya 8 km oyo etongami en béton armé projet ya parc sec ya Kasumbalesa ezali na tina ya kokela bisika ya koyamba pe kofasilite bakargaison kouta na grand port ya Afrique australe Mombasa na Dar es Salaam pe Beira na Durban kolongwa oyisika mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki na Lukangaba na territoire ya Sakania milulu ya inauguration ya port sec ya Sakania na discours ya bakambi ya grand travaux port ya Lukangaba ekosunga douane ya Kasumbalesa oyetondi na batrake ebele makasi koleka complexe oyetongami na superficie ya 10 hectares ezali na bâtiment ya 2 niveaux oyeza na kati na baservice nyonso ya inspection douanière ya Lukangaba pe eza na tour de contrôle oyeza na 300 caméras de surveillance mpona contrôle ya malamu na frontière mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi abengamaki ya kokata ruban symbolique pe ya kofungola plaque elongo na molongai na ye Premier ministre pe bakonzi mususu Félix Tshisekedi aibaki na ko visiter bâtiment oyo mobimba wapi aibi na ko apprécier qualité ya mosala boyeba ete mosala oyo elongisami na boyokani na entreprise chinoise Jiao International complexe oyo ezali na makoki ya koyamba 8000 tracts pour na trafic ezala na bokoti to importation pe na bobimi to exportation tolobi tibokoyoka Population et tout cas y a nord qui vous basse engel copé ça m'a beaucoup on avait fait des séries qui nous bakolong a koboto l'habité ni amabelé ou ezali occupé na banguna bella ezali ya gouverneur militaire intérimaire y a nord qui vous Peter Slomani na masolo na yena tongo na population ya Goma. Mokambi ya sika et tout cas nord qui vous alingi population a été nuwa na ikolo Congo démocratique et mikotisa na likambo ya bozongi ya kimia na province. Na masolo alengela kina bilenge ya Goma, gouverneur militaire intérimaire Peter Chilimwami abenga kibango ya kosoutenir ba effort ya mapinga kino ba kolonga koboto la biteni ya mabele nyonso o ezali na maboko ya monguna. Masolo oyo ezali lolenge pona commandant ya opération militaire na Nord Kivu général major Chilimwami ya ko renforcer confiance kati na population pe mapinga FARDC. Nous allons toujours recevoir des renforts parce que les militaires doivent aller au front. Et quand ils arrivent, ils passent par la ville. Mais on doit plutôt encadrer cette présence des militaires dans la ville. Mais l'effort que nous sommes en train de faire, c'est d'essayer de pousser l'ennemi pour que les militaires puissent aller au front. Si j'ai demandé que vous nous accompagniez, c'est parce que c'est un devoir de nous tous. Mais je sais que dans la conscience de chacun de nous, nous avons ce devoir d'être ensemble pour récupérer la partie du territoire sous occupation. Kozanga kotia mai na monoko, ba participants na bokutani oyo ba pesaki makanisi na bango, kaka na tina ya kobika ya population ya iteni wana etungisami na bitumba po bazala malamu. Nous voudrions vous demander le groupement de Binza, le groupement de Kihondo et une partie de Kanyabayonga, donc dans le territoire de Rutshuru, il n'y a pas de M23. Il n'y a pas aussi même les militaires. Leur population est vraiment dirigée par les Ouazalem. Je n'aime pas dire les FDLR. Je voudrais assez que vous nous aidiez à amener les militaires comme vous l'aviez fait, coup de chapeau, excellence. Vous l'aviez fait à Moucha qui vous nous avez honoré. Bilenge au Bazumo Kano, Yako Pesama Boko na FARDC, Balingi ete Babokou Tanyelolenge Oyo. Na moyangi le tuka esale makambala na mbala po bapesa ka makanisi na bango tolobi tibokoyoka Ba pinga motoba bazali kondane kati na bango colonel Mike Mikombe bazali kondane a mope alongo libela na molongo ya ba FARDC pe basusu bazali kondane na 10 ans de servitude pénale principale ezali bongo verdict ya carnage et le 30 août esale makina ville ya Goma
Et quoi, lundi 2 octobre, verdict ya carnage ya ba civil oyo salemaka le 30 août na ville ya Goma netuka ya Nord Kivu. Boye ba ete, ba mapinga motoba kat na bango ba officier mibale ya armée oyo ba fundamaki po na implication présumée na bango po na répression violente wa pepayi et bomisaka batu ebele mokoka 56 civils pe koleka 60 bazoka ki ba pota na yango. Colonel Mike Mikombe, commandant ya garde républicaine, azala ki soupçonné ya kozala na ligne ya liboso azali condamné à mort pe alongo libela na molongo ya ba FRDC pe lisusu ba mapinga misatu ya deuxième classe basili kozala condamné na 10 ans de servitude pénale principale. Nangam na ye colonel Bawil ya 19e régiment na soldat Idriss Kabamba ya 2e classe basili kotika bango bosengeli koyeba ete na tongo ya le 30 août na ville ya Goma église ya secte mystico religieuse oyebengami na kombo ya wazalendo bazalaki victime ya attaque ya mpinga po na kotelemela manifestation bazalaki na yango wapepai bazali kosenga kolongo ya MONUSCO na mabele ya ekolo Congo tulubi tibo koyoka. Na bokama ya commission Union africaine boye ba ete ba chef d'état major ya croix du parti tous ali bongo CAC EAC CRGLP SADC bakokuta na vendredi 6 octobre na siège ya Union africaine aux amis na Addis Abeba et kozala bongo po na kolobela renforcement ya coordination ya ba force déployée na est ya République démocratique du Congo. Bakonzi ya beta major ya ba mapinga ya kwadi partit o ezali bongo communauté économique des états de l'Afrique centrale, communauté de l'Afrique de l'Est, conférence internationale sur la région des Grands Lacs, pe communauté de développement de l'Afrique australe, bakokuta na vendredi 6 octobre pona likambita libongo, bokembisi bokambami ya ba force o ezali na parti est ya République démocratique du Congo, et kozala na bokambami ya commission ya Union africaine na Addis Abeba en Éthiopie. Pona yango, nakoyoka conseil de PP ya sécurité ya Union africaine OEPC sango oyo, likita yango ekozala pona kolandela cohérence, harmonisation, na exécution ya ba initiative de paix oezali na région, engebene na mokano ya sommet ya croix du parti oezalemaka le 27 juin 2023 na Luanda. Bosengeli koyeba ete, likita oyo kosalema le 6 octobre 2023 na siège ya Union africaine oezwami na Addis Abeba, kosangisa bongo ba membre ya croix du parti Oyo Tulubi Tsibokoyoka. Général Major Elvis Palaka, commandant ya police yetuka ya Maniema, azali déterminé ya kosilisa insécurité pour population abika na Kimia, na parade alengelaki na ville ya Kindu, ayebaki na koprésenté bamiyi bipe ba bandi à main armée. Na parade alengelaki liboso ya ba policier ya gargaison ya Kindu, commissaire provincial ya police yetuka Maniema ayebaki na ko rappeler tinda ya police o ezali kobate la population pe biloko na ye. Atalisa ki pe vision na ye ya mosala po ete kimia e umela na ite ni wana ekolo Congo démocratique. Na libaku oyo, General Major Elvis Palanga na wej a presenta ki batulibwa oyo bazaliko nyoko la bana ya Kindu. Kati na bango, miyibi ya bamoto pe abiloko mususu. Na molongo ya batumabe oyo, misusu bakote la kabatu na bandaku. Komandan ya polis na Maniema a presenta ki pe kapitaine moko ya FARDC ou azali voler à main armée. Général Elvis Palanga na wej a pesa ki pe mitindo na ba element na ye ya kozala ekenge pe kolandela na bo kebi batumabe o bazali kotungisa population ya Kindu. Na ye awa, bientôt un mois et demi, mission mokonzi atinda kinga ye awa, eloko ya liboso général, silisa moibi, masasi eza ko beta tro na Kindu. Masasi, eza ko beta tro, bato bakimi na Kindu batiki bandako ya minene. Babandiko kende kovanda na Goma, na Bukavu, ba misu bake Kisangani. General eloko aliboso silisa yango wana. Menanda ku oyo, na vie ya population na ngai, ifale na pona eloko moko. Soit na bongisa ndako oyo, soit na sekirize na population. Pona bino boko pona nini? Donc, oyo ezali ndako na kopona na vie ya population na ngai. Travailler en âme et conscience, se sacrifier jusqu'au sacrifice suprême. Ngai moko na manduki, na ba soda na ngai, na ba policier, to kanga kaka, to sili sambala moko po moko zaloba kinde ngwa. Yango moni lelo Kindu, e komi kimia. Yango lelo Kindu, oyo toza koloba lelo eke isango. Commandant ya police etuka Maniema, abenga ki ba kambia ba terrasse, ya kosuki sa musique na 21h, pona kobo ya nuisant sonore pe tapage nocturne, natina ete ba yekoli, bazo angonga ya kotanga malamu. Tolobi, tibo kuyoka. Lingi o
voyager na mikili ya poto États-Unis d'Amérique, Canada, Europe pe ba pays ya Schengen pe bipai na bipai. Adresse ezalise moko agence de voyage tour du monde service oyo azali ko pesa visa na motonyo so na pété pe na ngonga muke. Moto na temba kwa ki na se ndenge agence de voyage tour du monde service elalisi bango kao makale kale moyeba ninga ezali te. Tango tolobaka TMS ne mokonzi ya lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi realite. Sima kopesa ba Kongole ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na bamboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur et pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondi melangayi. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, sima kozwa visa pe kolia repas ya suka, mama na bana na ye bazwi direction aéroport international ya Njili. Na Esengo, ba matin avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS Libanga, tala bango wana na Canada Metro esi Sambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona ba ebalingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boulé. Kasi po na bamboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 aux yeux visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matongé, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezo pesa maloko la na film. Tolobi Tibokoyoka. Na basango ya ndembo bosengeli koyeba ete na cadre ya derby chinois derby ke bote mapembe asili koyamba mercredi 4 octobre 2023 na stade Tata Raphaël AS Vita Club ya Kinshasa na cadre ya championnat national de la foot division 1. Derby chinois ya mercredi 4 octobre souki na avantage ya derby club bote mapembe oyo ayambaki AS Vita Club ya Kinshasa na stade Tata Raphaël. Ezalaki na cadre ya 29e édition ya phase de groupe ya championnat national de la foot division 1. Boyeba ete d'un club motema pembe o atikala li sous kolonga AS Vita Club te wuta le 20 novembre 2017 ayaki na likanisi ya kokata ba lien wana. Pona yango azalaki déterminé ya kolonga mbanda na ye ya seko na seko kaka ndenge bokoki komona na bilili. Pamba te adominaki AS Vita Club ya Kinshasa ngonga molayi ya première mi-temps. Malgré domination oyo, kasi atikalaki komarke ata mongete mokote. Ebongaki kozalaki no na 68e minute pona komona mido komarke bi ya victoire ya Banadora. Na score oya 1-0, nde bana ve ya bakweyi liboso ya DSMP ya Kinshasa. Bosengeli koyeba ete sima kolonga AS Vita Club Derek Motema Pembe atikali premier na 13 points pona kobeta 7 match. AS Vita Club nanga munaye atikali na 4e position na 9 points pona kobeta 5 match. Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinois. Kin Live, la vie à Kin. Édition na biso ya mukalalelo yango ekomi na suka tozalaki na esengo ya koprésente yango mpona bino totondi botonzi na ekipe tekniki mpe rédactionnel oyo bazali kolemba te mpona kosepelisa bino bana kini ya popo na nsima ya kamera ezalaki bongo kindombele édition ya lelo ezalaki coordonné na cordon Kadafi Mbumbudi kasi magazine Kinlav ya mukalalelo ekosila boye te tika toswete joyeux anniversaire na Isaac Maboso Ambele oyo azali kosufle na bougi moko de piste ya bomoi na ye magazine Kinlav etombeli yo mbotama elamu Isaac Maboso Ambele mwana ya mama Nathalie Dekam pe lisusu joyeux anniversaire na Rodriguez Tousavubu Madudu OP azali kosofe na bougi moko de piste na bomoi na ye magazine Kinlav etombeli yo mbotama elamu Rodriguez Tousavubu Madudu biso na bino tokutani mokola lobi botikala malamu. Kin Live, magazine proche du kinois. Kin Live, la vie à Kin.